Bonjour, bonjour, mbote na bino, mbote bana Congo, bana Kinshasa, bana Paris, bana partout. Mbote bisika nyonso bozali. Wa bino nde tolobaka Fifi Miss Yolo mama ministre. Nde nayebisaki bino na kati ya Gozen Cinema TV. Nayebisaki bino na banoyela bino kaka basango to résumer ensemble. Towana basango ya mawa lelo eza mokolo oyo oyo ya enterrement ya Jolie Mwadi oyo azalaki artiste na biso ya monene na mboka na biso. Asali bamisala na ye ebele nde tolobi, asali na groupe ya Caleb, asali mpe na babale na Jean Molai Motema, bake ba festival ebele kaka mpona groupe ya kaka mpona makambo ya théâtre. Nzambe lelo azwi molimo na ye, lelo tozokende na enterrement, tokende kotika nzoto wa ye. Na kati ya Goze Cinema TV r nyonso to toyebisaka bino tozali mpo na bino. Nazoyebisa bino bosabone massivement mpo bomona makambo oyo ezoleka na kati na mboka na biso. Mingimingi biso tozobaze kaka na kati na conseil, toza na besoin ya conseil ya bino na ya biso mpo toyeba ndenge tokoki kotambola na kati na mokili oyo. Sango lisusu ya mawa toza nango ya artiste moko ya mboka na biso Herman Kabongo. Kabongo eh? Hein? Eh, Herman eh, Herman Kasongo. Ba video ebimi tomoni ba nyonso bamoni ba video ebimi ya Herman na vie na ye ya intime emonani na kati na miso ya bato. Eloko tozosenga vraiment mingi mingi biso moko bana ya Congo tozala vraiment mingi mingi na bolingo. Tokoteli Herman te mais tozwi pasi, pasi na biso ezali aza artiste ya mboka na biso, mutu mutu na kati na bandako na ye azalaka na mwana, azalaka na ba délire na ye, mais mabe moko esalami mingi, ye aza mobali ya libala adelire na libanda ebimi mpe biso tomoni yango, mais totala lisusu te mabe ndenge ekwei, totala sikoyo na miniti oyo aleki na, na television na ba chaîne nyonso tu oyo ya internet mpona kosenga peuple de Dieu pardon. Asengi pardon na mwasi na ye, asengi pardon na ba famille na ye, asengi pardon na ba famille nyonso artistique. Donc toyokela ye mawa, toyoka mawa parce que aza moto, likambo ekoki kokweya biso moko na biso moko mpe nde tovandi na bacoin-coin na bandako na biso, bamosusu mpe bazosala babétise koleka wana mpe bazali, mais moninga asengi pardon, toyokela ye pardon wana, tolimbisa ye mingimingi, tojuge mingi te parce que nyonso tu epesamela biso awa na kati na mokili. Motu na motu nde azala mayele, ayeba ndenge nini akoki kotambusa vie na ye. Tojuge ye mingi te parce que asengi bolimbisi. Na kojuge ye mpe mingi mingi tokoki mpe koperdre ye. Tomonaka bato mosusu mpe likambo mpe ye moko moto asali yango abebisi mpe omona mpe ase suicide, abi bon namikufa na nga, namiboma na nga mpona likambo oyo ndenge nasambwe. Toyokela ye mawa, tolimbisa ye, toza bana Nzambe. Asali erreur, erreur ezalaka na moto nyonso tu, erreur ekweleli ye, donc toyoki pardon na ye ndenge asengi na baartiste nyonso pardon, ndenge asengi na mboka na biso Congo pardon, ndenge asengi mpe na bafanatike na ye, asengi mpe pardon na mama oyo abota ye, asengi mpe pardon na mwasi na ye ya libala, na famille ya mwasi na ye. Tokoteli ye te, tolingi mpe likambo yango te, tosepeli nango mpe te, mais tomitiaka place ya pardon, place ya pardon babi le pardon ezolibere. Totia place ya pardon mpona kobatela mpe molimo na ye, parce que na miniti oyo place azali na ndenge mpe azali toyebi te makanisi nini mpe oyo monguna akoki kokotisa na kati na ye mpona soni, parce que biso moko toyebi soni mpe ebomaka. Donc tolimbisa pardon na ye, totala ye na miso, tosengela ye bana na Nzambe, tosengela ye bolimbisi mpa ya Nzambe, tosenga mawa ya Nzambe ekita na kati na bomoi na ye mpo aza kaka moto. Donc Oyo bakosepela nde na, na, na tosali Gozen Cinema esali analyse te, bolimbisa biso, mais tozosala kaka baanalyse mpona kote nyonso tu tozala bien, tojuge mpe mingi te, mpo biso moko na moko mpe toza mpe na makambo ebele oyo mpe tosalaka esepelisaka mpe Nzambe te, esepelisaka mpe mokili te. Tolimbisa ye, tobatela vraiment molimo na ye, parce que na état mpe akomi, on sait jamais, toyebi te, parce que tozolela mikolo baartiste ebele. Donc boyokela ye maa, bolimbisa ye. Donc Gozen Cinéma eza télévision na bino, bos'abonner massivement, bokosepela. Tozala makambo ya bien. Bientôt film na biso ezobima, bientôt bagag Paris na biso ezobima, bokosepela. Bomesana na nga kaka bongo nde nayebisaka bino ntango nyonso tu, naza chroniqueuse te, mais Gozel Cinéma epermettre nayebisaka bino makambo. Botikala na nkombo na Yesu Kristu. Bye.